Enazoye bisabino ba TikToker. Oya ko lakisa ni susu Israel mutombo musapi. Na ko lakisa bino ete nga golbera YouTube na mona ka TikTok eza eloka ba chiffon. Ah! Na mona ka TikTok eza eloka ba chiffon. Parce que ngane na zaboye, nanu na considera TikToker ata mon côté. Ba sala musala. Nanu na considera ba sala ka musala bazozo mbongo na bango. Nana, tadi watu ba memeli biso ko lienye na Dubai ezana. Ba TikToker. Ah! Ah! Tel niveau, bana moko boye, ya salité salité, ba ye na monde ya visibilité, ale ba simbi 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 ba kisi. Yaya, biso to wuti na epoka cassette, to ye na CD, to kiti na carte mémoire, to koti YouTube, to bimi, ba TikTok na bino to zo meka onka lokwa mungu na pilipili, to koti ba Instagram to bimi, to zaba to kosakana na biso te. Omoni Israel mutombo na ba biso ba oyo. Papa sango. Papa sango, to lemba kana biso combatte. Oyebi batu komenga na kimisa na YouTube. Ah? Oyebi batu komenga na kimisa. Ngai na YouTube oyo. Beko na ngai soko ye na mafinga. Naza premier pasteur qui injure beaucoup les gens. Et loko. Ah? Natani ne naza boye. Naza pena mutu moko ya mabe. Ya mabe. Ba TikToker. Boke ba na bino na ba kalesyon na bino a salite wana. Bazaga propre. Te, TikTok, yoka, yoka. Niklet Mbungu, azaga propre. Tala. Maria Tumba, Kitoko. Tala. Azaga ebele. TikToker azo longa maluku. Pwake no kanga foto na zandu. Ah! Na ville. Tala niveau de placement. Moutoso kene Dubai, ake go tekate, ake go sombate, ake pwa kanga ba foto, na ba Dubai wana na ba place mogo y esthétique. Est-ce que vous croyez que les TikToker bazama yele? Tala. Bon mekate, et puis bozo touche na pasteur Walesa. Est-ce que mon sali na nzambe? Daddy. Tala moi si na yenga kabaka mbongo na kati église. Est-ce que bino? Ba Maria Tumba, ba yoki la moi sa pasteur Walesa zuwa. Ah! Tala. Tala, omoni bino, bino to kosuki sa bino. Ngape na linga beng tsangati. Ba ko beng so yaya, o ko so faire 10 dollars. Ah! Moi ça passe à Walesa. Ah! Yaya. Hey! Yo, c'est maman Bengi Sangai. Té. Maman. Maman Bengi Sangai. Passe à Walesa. Et bon, on a moussana nani. Nani, non, c'est la bâtine de Ganga. Ah! Pas Bengi Sangai, peut-être, de Golangai. C'est pour que c'est. Manike, manike, s'il te plaît, quand mon bal n'a pas fait. Ah! Manike, quand mon bal n'a pas fait. Parce que quand on a un cas, moi, les balles à moko y a salité. Il y a Miyoyi, il y a Zeyze, il y a Nkele. Allez, si on a dit que les gens salité, ils ont dit que continue à YouTube. Ah! Oh, Manike, Manike, quand on a dit que les salité, ils ont dit que les gens salité, awa, ale, boya kwa mbete batu. E azo le ba ete, bato ba keneki nzele Espani, poto ya Turoyo, ya U Arena, le 26 avril, Bogo kendete. Togo kendete. Manike, ozo langwa nini? Ozo langwa nini? Mino bozo mona poto aneze ya ba tata na bino tuya ba mama na bino. Ale, bo lingo mongo bo ya ba fu, mongo la mongo tukom neza ganani. Na ebite. Ah, pesa nga kandi, kona nga yi, yo ya ba kame sambla. Na ebi na ngate. Ndeko na nga Steve Labe pesa nga yi, komo mjongo za ganani. Ah, omoni, tele siko yo, yeye mongo boy, eba neka ba opesa na ba biz foto, biz foto, biz foto, to sutuka boye, pu, eko televisyon na internet. Eye go sala nini, eye go sala nini na internet. Manike kangambwa na yo, kangambo bali na wana, ya mwana muke oyo, yo o aveglaki, po o, ba betis na bino, eya makasi. R9, soki R9, mobali ya manike R9, oh, R9. Aujourd'hui, dans la télévision, tant que musicien, tant que communicateur, tant que porte-parole, tous ceux qui ont une déclaration, nous sommes à moi si on manique la salité à Boyo. Ah! Les deux faisaient que Baboyani, pour le moyen d'internet. Nous sommes à R9 ou Anna, nous sommes à moi que maman a volé grand mouyibi, nous sommes à moi qui ont un téléphone. Aza Mobali. Nous sommes à moi qui ont un téléphone. On se pelisa ndeko na nga youtubeur par rapport à ba bilenge ngope place ba sain naka ba benga nga na hotel ati. Ah! Turo to ko ndimisa bino na makasi. Ba combattre biso na festigola. Bango ba kanisa ki ba ko combattre biso pe na U Arena. Ah! Tala. Omoni ko combattre, bo combattre na ba ambassade na bino ya Kinshasa ya salité, bo combattre na ba biloko na bino ya Kinshasa ya Congo ya salité. Ya kimutema mabe, ya kindoki, ya ba kisibo simba, ya ba kongole mitema mabe,
vont combattre. Mais Libanda Mboka, faire gola za Jésus de Niens n'est pas très motoyambo. Deuxième la monte. Deuxième banda you arena et fongwama. Osumuna histoire, osumuna historique. Banda you arena et potama na France. Mbala liboso, bamona artiste oyo deuxième na vente. Ça dit motoami balen na koteka billet. Car il dit, au temps favorable, je t'ai exaucé. Au jour du salut, je t'ai soubrale. Oh, c'est quoi papa na Marcia? Maman pasteur, Sylvie, Sylvie Koto, n'a pas point faible. Un seul rendez-vous à Paris à ne pas manquer, c'est le 21 septembre à la scène musicale. Vous qui nous suivez, n'hésitez pas, achetez vos billets avec l'artiste présidentiel, héritier de la musique. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. Non, on laisse aux médias. Toujours. Ouais. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, ntaba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret, chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Voilà, mesdames et messieurs, Mathieu Bonsieur face à Dadilité Akanda. Un contre tous, Moutakala Nakolo, avec lui on va parler beaucoup de choses, surtout par rapport à notre société qui est la RDC. Congo Mboka, Oya Bisoto Lingaka. Il y a beaucoup de choses, les Anabandeko, Benga Rabisotro. Mathieu Bonsieur, Bolobela Oyo. Yebisa Dadia Lobela Oyo. Awa, Bastiksokez, Basiliki. Contre Papa Sango, ils appellent dossier photo solo là parce que. Bangonyo so bazaba na mboka. Lelo yo fe regol azo beta na defense arena. Est-ce que azo place ya combien de personnes? Misuba lobi 25, misuba lobi 30,
Misouba lobi 46 000. Mais Ferrego là, dans deux jours, a te ki ba biye belé. Bravo à notre papa Hervé. Togo sola yango pe togo célébrer. Lelo na dadi lité ya kanda. Togo le la pe. Frère Nabiso, Farmalola. Oh ya tika ki biso musicien chrétien. Pasi na moutema, c'est vrai toza batou. Mais liwa eza pasi. Togo sola yango. Togo yo kape, ndenge bandeko. Bazo loba par rapport na ye. Merci parce que on est en direct. Sirelenga Congo Télévision, merci à Gilles Matoka. Gilles Matoka. Congolais noble, merci pour tout, Gilles Matoka, Congolais noble. Mm. Edgar Bukanga, German. Edgar Bukanga. Depuis Allemagne, merci pour tout. Nabo Sanité, millionnaire 1, millionnaire 2, millionnaire 3. Wana Yannick, Yannick Akini, à Rombox. Rombox, Arter à film, Togo Kende, Togo Kende, Togo Kende, Nanko. Avec les millionnaires congolais, Yannick Akini, à Fondation Mouti, bravo! Trésor Mouti. Trésor Mouti, Wani, bon Fondation séjour. Mouti. Bon séjour à Djobour. À Djobour. Bientôt là, Paris. Voilà, et bientôt là, à Zokin de Paris. La bonne sanité. L'ennemi congolais. L'ennemi congolais. L'ennemi congolais. Il s'appelle Yemoko, l'ennemi congolais. Donc, merci pour tout. Qui aspect. Na pesi belé donc ça c'est Snoop Dogg Dogg. Ah ça c'est Kotanga inde konanga. Voilà, merci beaucoup et puis to solango pote ba ndenge makambu eko kende. Donc merci na bande ko tout bata la rabiso. Il y a des golmata. Il y a des golmata. Mon grand frère. Mon grand frère propre balobi le 14 on a Tottenham na mboka ya lei. Eko yinda. De 17h à l'aube 3 d'un TV ne vous tombera jamais. Jamais. Makafu mujola badani mavugu. Ça c'est l'annonce. Vous avez belé basam kukule nécessaire. Nano koti singa. Mamalela de Londres. Et sans oublier. Aya et mami la palace. Et mami la palace. Eric mi la béton. Mesdames et messieurs. En exclusivité, mesdames et messieurs, regardez les nouveaux lunettes de Snoop Dogg. Ça, c'est toujours Snoop Dogg. C'est lui le merci millionnaire. Merci beaucoup, André Mekato, Trésor Miljenda, Mohamed Moleka. Regardez Mohamed Moleka. Le seigneur de la ville. Le seigneur de la ville. Criez, regardez Jika. Regardez Jika, Jimmy Bella, où le boss. Le 26 avril 2025, You Arena. Deuxième Jika en Europe. Ah voilà, merci beaucoup. Ah. Merci beaucoup à tout le monde. Maman Lisa Loboko. Maman Lisa Loboko. Y a papa Mémoire Moudimbu. Batika yo maman. Tomo Sanité, Marichal Lusouve, Iessa. Ouais. Regardez Daddy. En exclusivité, mesdames et messieurs. L'homme de Snoop Dogg Dogg. Voilà. Chancel Mbemba le Devinier. Trésor loi loi le capitaine. Merci à Chabani Nanda. Ouais. Tobo Sanité, Trésor Poutou Yagaga. Yagaga. Regardez les lunettes de Snoop Dogg Dogg. Ça c'est une nouvelle collection. Hein? On a acheté ça 3500 euros. Hein? Avec le patron millionnaire Snoop Dogg Dogg. Bon, peut ça ganga ba cadeau poto yé ba ka ba Valérie ya ba biloko na bino na nzoto na ngai. Mais oya ba cité là. Té. Pona ngai équipe akaté. Na minute naza double sexe. Ah! Na komi na lunette ya ba deux fois deux fois. Mbote na yo dadi. Mbote Mathieu Bonche émission PC la plus plus. De retour avec force. Avec force. Avec force. Nicolo be monsieur zongi ndenge zalaka kala. Be monsieur zongi ndenge zalaka kala. Otie, totie. Oyé, toyé. Biso toza ba communicateur professionnel. Toyaka tango message ako pesa peuple ezali. Soki message ako pesa peuple ezate okomona ngana émission te. Lelo nazo kamwa nazo senga na héritier Watanabe Gogani moto na tembe bengana ba communicateur na yo. Ah! Ba komi ba ta ba distraction parce que chaque orchestre ezana ba communicateur na yango. Ngana za communicateur ya ba Golwa. Mais ça n'engo pe li sou mouté ko soutenir moi na wenge. Héritier Watanabe le 21 Mokonza ba spiritas ce qui peut na moni ma be moko pemeni ya wata na koloba parce que wata za mutu na ngai ce qui na lobi na liate na zandoki wata ozana ba communicateur moko ben conscient événement munene za liboso mais bango bazofana na kata distraction omona communicateur ayen émission. Ba programme orchestre a lobi en encore 2 secondes. Ah! Mais na kati wana buzoba na buzoba. Bota la siko communication onga na eko sala pona le 26
février 2025, You Arena. Merci beaucoup, Toro Kotawana, mais rendez-vous est le 21 septembre dans la scène musicale. Ah. Te soutenir l'artiste héritier Watanabe, l'homme de mi-ange, mi-démon. Le 21 septembre, il y a un an de feu comme le col à Maïa Komela. Pour nous communicateur, il y a un spiritasi. Il y a un autre président des Zikamso. Oh. Elvino, le créateur des idoles, Alves la Pulga, Boza et Belém, Pakalingomba, Yaya, le 21 Tokutana. Moussala pour nous Tokutana na scène musicale. Okay. Fifi Siwa Siwa Stone avec héritier voilà. Watanabe. Mais en attendant, to consommer album Chemin de la gloire. Merci voilà. Beaucoup. Toleka, tokei. Na pesi mbote na ba kongole nyonso boko tala biso. Emission oyo toye penza ko finga te. Toye ko boma te, mais toye ko sala analyse parce que je suis l'homme de Apanza analyse. Mm. Naza meilleur communicateur na ville à Kinshasa. Oh lelo oyo. Batou batre tangaï impoli moutoua ma finga. Mais aujourd'hui, le lo bangomoko ba confirmé. Nanyo ya finga ka, nan nanyo ya finga ka te. Mm. Nabimi meilleur communicateur na ba télévision. Pe nazo sala moussala ezo mona na miso a batou. Nasa pe na kati émission o, nasa pe na batou o nga na ko félicite parce que ba lobi ete ya malamu, tobe te lango o, maboko. Moutou soka se li kama malamu na République ya Congo. Teke Congolais. Na ko soutenir yé parce que moi je suis patrimoine. Na za pona ba congolais nyonso. Je suis opposant de toutes les religions. Je suis Mutakala Nankolo. Je suis Goldberg de YouTube. Je suis un contre tous. Frappe na lé. Frappe na retour. Bandeko. Na bandi d'abord na ba félicitations. Na zo félicité mon petit frère. Moi na mboka. Junior Kabila. Ah! Junior Kabila. Oh, Junior Kabila. Junior Kabila, félicitations. Na moana 12 ans à construire école ya munene na niveau ya este bana batango fele école ya kitoko. Kote la moana muke boye banda botama ayebi de tourner maté. Ah! Mais atongi na musala na ye ya footballeur ya balle o ya zobeta na makolo balle footiye ayeko tonga na mboka na ye et félicitations. Le lot zo mona ba joueur rebelle ba zo ba mbongo ba koma ba mikuli ba liena basi ba sali ba miansi ba tikala ko tika ba bon souvenir te na ba mboka na bango et le lot oyo na boaki ba flair na Junior Kabila voilà. Mm. Na yesi koyo ko présenter ba mes condoléances na ba Mathieu Bonché ko sakanate o salaka mama na émission publique landaka. Tiki langata na loba. Okay. Maybe te bando ya ki posa no kaka ome la champagne ya kingakati. Ah! Tele mi loko na nga ya kingakati nenge sila kapo na fere gola. Jezi. Denias. Eza li sumu te. Famiye pe sanga ben gana zo celebrango. Din manier loisir. Ah! Osa la emisye bien. Mm. Mathieu Bonché. Mm. Bena ti e deveni mukuli. Ah! Comme Christian Lusakweno. Ya ya. Comme Christian Lusakweno. Et pourquoi pas Papa Sango? Israël Mutombo. Nasoya. Omoni nga na bimindeni. Stan Totila de Dubaï, Christian Botenge. Babo Tebele. Christian Botenge. Stan Totila. Ouais. Stan Totila de Dubaï. Stan Totila de Dubaï. Azonga ki déjà. Stan Totila de Dubaï. Ekobo sanate la joie qui tenge vision travel. Mathieu Bonché, n'a présenté ba mes condoléances parce que il y a beaucoup de stress na mboka na biso. Batou bazo koufa. Na ba forme nyonso. Mm. Ba cimetière plein. Mm. Ba morgue plein. Nde konanga na komi komi banga, na komi ko banga. Na komi ko banga mokili Mathieu Bonché. Tongo moko ba ko benga yo dadi est parti. Ah! Tongo moko ba ko benga nga Mathieu Bonché est parti. C'est la honte. Bandeko, lolenge to okufela na mboko yangote. Tala notre frère. Famalola. Nde kwa seli accident. Bandeko bazo zwa tan ya ko filmer. Mais
Oleba mema mutu na hôpital. Farmalo la kore go kufate. Ba pote e bele to baxide bele ya makolo mutu akufaka pamba pamba te. Nde kwa zo balu ka zo senga o seku. Mutu akoye zate. Ah, mon frère à moi, mon ami Farmalola, j'ai pleuré. Ce qui est là, c'est que je suis allé à l'hôpital. Je suis allé à l'hôpital à Minene, je suis allé à Chypre, hôpital à Initiative Plus, et je suis allé à HJ. Natombola nani? Bolingo ya motema nangai. Bolingo ya motema nangai. Yaya! Yone mobali nangai. Yone mobali nangaye. Ah, Farmalola. Nabenga ye na sizere. Hatuninga mwano lingi ninye. Nabenga ye na setere. Hatuninga mwano lingi ninye. Allo, allo, mobali nangai. Allo, allo, mobali nangai. Nzambe tata. Azuayo na kimia. Ndeko nanga Farmalola et na présenté ba mes condoléances na ba congolais nyonso bisika bizwa mibino ya wenzambe tata oyaza le véritable consolateur a consolé bino et na souhaité ba bonne guérison na congolais nyonso oyazo bela nzambe na bisu ya likolo to nzambe la kabutumo ipona ba congolais nyonso tika ete abikisa bino bisika bizwa mibino Mathieu Bonché. Kaka na kati introduction na ngato na mbota fa to kota na ba actualité na moni otikali ma makasi e ma souci e dérangé yo hein famille na yebana bana nouveau marié encore c'est triste bana ba tikali ba ofelin de père voilà ndeko na ngai na kosanga te ko pesa ba partenaire na ngambote mama na esome banze e kanji Yunish Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Azana boutique ya munene na Aloste, Olingolia, Omela, Osalaria, Western Union Monogram, Kimamba na boutique na bisu ya munene, Yunish Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Merci na partenaire na ngai, Aimé Ponda, Dola Boss. Très très fort, Aimé Ponda, Osama Kasi. Merci na Pipo Nzenga, Mbongo Akisi, Mbongo Agua, Mbongo Agua, Mbongo ya lolezo wumela. Ces derniers temps, tika toli ya Mbongo ya Kisi, Pipo Nzenga tata pambola yo. Merci na agence ya CIR, FB International, koune pa ya fiston, Basende. Osana bakoli na yo, olingi ba memela yo, na bonne qualité, ki mambangu kuna, oko sepela makasi. Merci à partenaire sponsor Fabrice Ngitavu tata pambola yo parking aba Djogo bisika bizwami yo Fabrice Ngitavu parking aba Djogo ah mutu moko bien asola ka bien papa social nde social ah bongo nabosa na te fondation Muchi trésor Muchi tata pambola yo merci na Rombox bientôt to kozala nae ana Kinshasa. Mon patron que je respecte beaucoup, Yannick Kinia Rombox. Acteur à Mbongo, acteur à film. Tokoloba moi ma kamwebele, mais na sentir provocation, na niveau ya batubazo provoke ngai. Nandeni. Ndeko na ngai, na lingi na nga ba provocation te. Bandeko, botin de la émission Oyo, to parti obokata, botin de la notre frère, Roga Roga. Hein? Abandinga li susu. Roga Roga a outi ko fêté 50 ans d'anniversaire. Alobi a komi mukolo a batuni yonso. Nga na linga ba bêtisite. Oza mukolo ya ba Brazzaville, pas chez moi. Ah! Nga in... Tala, omoni, soki mbuta likasu mutaza ko entete yo. Po yo koma na niveau, ya go lobake, yo lo kolo fêté 50 ans de carrière. O ringo changa musapi na zolo. Ogo regrete ngana ko chao musapi na sima mu Kongo. Ah! Ogo regrete ngana ko chao musapi. Faites attention na ngai. Et puis lokola za la kabilanda landa malanda ngulu akeipe ko cha Zenith de Paris. Ah! Tala. Azama kasi. Roga roga félicitations. Azama kasi te. Félicitations roga roga, roga esprit. Tala. Yo zolo ba esprit. Roga roga très fort. Roga roga. Bravo. Joyeux anniversaire. Abike la kana 50 ans.
abike la kana sima feri roga roga aza musicien abike la kana sima feri roga aza musicien bande konanga ya ngambu ba frère na ngai ba Brazzaville bango balinga ko ya concerté ba ko ko dépenser mbongote ba ya concert bango musala na bango eza nini soki ba monika ka ba saper na bango ba lati ba veste wana ya ba blé ya ba rouge loka ba tobazo kende cérémonie ya kanga lupangu wana ba mibengi ba saper tika na yebisa yo mon frère roga roga yo lokolo zo provoquer biso soko monika affaire a chedati yo po yeko chadati na yebisi yo okoyoka soni na zenith na o de paris o na no yokate okoyoka soni o na no yokate akosala plein na 50 ans ya buzoba o uti ko fete ngana za mukolo na yo ngai ne na za Congo Brazzaville na Congo Kinshasa mutwasa mukolo na ngai azate merci beaucoup yao ili etoka yao ili etoka merci pour tout merci à roga roga bravo pour les productions. Na biga Zenith c'est koinda mabe. Merci na ba Brazzaville à tout. Bientôt là na zo ya Braza roga roga. Merci pour tout. Trouble Tokéi tokende émission ya lengi. Voilà. Trouble moko continue na minute ona moka. Ah! Uchenga bwe pona nini? C'est comme ça pourquoi ça? Ozo pumbwet. Ah! J'ai changé. OK. On a ko papole la ngopenza batu. Bibe surtout l'église. Ah! Batu ba yebisa nga balobi he, yebisa mutura zong selo kwa wana, ewo. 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 Yeah, yeah. Wibike, ondima na oyo mobali kitoko boye, na vilain, bosala la mino kwa babu soba. Hii mbogo mbongo ya pasi he. Nako beto batolole ngwana na papuli yo na nyati yo. Ah! Nyati yo. Ah! Oko tato hôpital. Ndeko nanga matye bonche, d'abord, félicitations na Papa Sango Israël Mutombo. Félicitations encore na Papa Sango Israël Mutombo. Israël Mutombo. Na comprendre que ma ndefu no ya pembe, eza ma ndefu ya sagesse na intelligente. Parce que ba secret oyo yeko bimisa po na ba TikToker. Notre frère, félicitations. Oyebi devoir oyo pesa ki ba TikToker ba bimisa ba banda ku ya ba parents na bango esika ba vandaka total si réellement makambo bango ba lakisaka biso na ba TikTok na ba vi na bango ba place ba bimeli soke zo kokana to zo kokana te oyebi ke na constater ba TikToker ba baby si ba tebele hein ah lelo oyo bana na biso ya basi ba komi lokoso ba komi miyibi ba komi na kindumba ya salité po na ba tiktokeri soki lelo lingi mwana mwana zo senga yo iPhone 60 ah iPhone 16 iPhone 15 tel niveau to komeli tel niveau to komeli et na zo yebi sabino ba tiktoker oya kolakisa lisusu Israeli Mutombo Musapi na kolakisa bino ete nga Goldberg a YouTube na mona ka TikTok eza eloko ba chiffon ah na mona ka TikTok eza eloko ba chiffon parce que ngane na zaboye nanu na considera TikToker ata mon côté ba sala musala nanu na considera ba sala ka musala bazozo mbongo na bango nana c'est-à-dire batu ba memeli biso ko lienye na Dubai eza na ba TikToker ah tel niveau bana moko boye ya salité salité ba ye na monde ya visibilité ale ba simbi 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 ba kisi yaya biso to uti na epoka cassette to ye na CD, to kiti na carte mémoire, to koti YouTube, to bimi, ba TikTok na bino tozo meka onka lukwa mungu wana pilipili, to koti ba Instagram to bimi, to zaba togo sakana na biso te, omoni Israeli Mutombo na ba biso ba oyo. Papa to, Sango. Papa Sango. To lembaka na biso kombate. Oyebi ba tukomenga na kimisa na YouTube. Ah! Oyebi ba tukomenga na kimisa. Ngayi na YouTube oyo, deko na ngayi, soko ye na mafinga, naza premier pasteur qui injure beaucoup les gens. Et loco, ah! Natani ne naza boye, naza pena mutu moko yamabe, yamabe. Ba TikToker, boke ba nabino na ba kalesyon na bino a salite wana. Ba zara propre. Te, TikTok, ah! Yoka, yoka. Niklet Mbungu, a zara propre. Tala. Maria Tumba, Kitoko, Tala. Baza ebele. TikToker a zo longa maluku. Po ke no kanga foto, na zandu. Ah! Na ville. Tala niveau de placement. Mutoso kene Dubai akeko tekate akeko somba take po kanga ba photo na ba Dubai wana na ba place moko esthétique
Est-ce que vous, vous croyez que les TikTokers, bah, ça m'a yé? Tala, bon mécate, bon mécate, et puis, vous avez touché un pasteur ou allez ça. Est-ce que mon sali n'a zambé? Daddy, tala, moi, si n'a yé n'a kabaga mbong ou n'a kati église. Est-ce que Bino, bah, Maria Tumba, bah, yoke la moi, ça pasteur ou allez ça, zoua. Ah! Tala, tala, au moni Bino, Bino, t'as reçu qui s'abino. N'a pas n'a l'inga ben sangati. Bago bengi so yaya, oko so fiertish a dola. Ah! Moi sa paste wale sa. Ah! Yaya. Hey! Yo se mama bengi sa yi. Te. Mama. Mama bengi sa yi. Paste wale sa. Ebo wonga musa na ngani. Ngani na wose lebe tindi ganga. Ah! Ma bengi sa nga pete indi gola ga yi. C'est pour cela, vous les TikTokers, na lingi li souko yo ka ba bêtise ou anate, obino bo ningi boye la bisou na ba télévision. Merci. Voilà. Merci à paste wale sa. Mosel Nanzambe, merci pour tout. Tokei. Manike, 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 s'il te plaît, kanga mobali noye a fazer. Ah! Manike, kanga mobali noye a fazer. Parce que nga nazo kamwa, libala moko ya salite, ya miyoyi, ya zeize yankele, ale, bobani libala na bino kune ya salite, nasutuka, libale koti na YouTube. Ah! Oh, manike, manike, kanga mobali noye wane ya salite, Naba bolingo na bino ba ute ko sala ya salite awa ale boya kwa mbete bato e azolo ba ete bato ba keneki nzele Espani poto ya turoyo ya urena le 26 avril bogo kenete togo kenete manike ozolangwa nini ozolangwa nini bino bozomo na poto anese ya batata na bino tu ya ba mama na bino ale bolingo moko boya ba mobala moko tu komne za kanani Naibite. Ah, pesa nga kandi kona ngai yo ya ka me sambla. Naibi na ngati. Ndeko na ngai Steve Labe pesa ngai. Koma mjongo za kanani. Ah, omoni tele sikoyo yeye moko boyi e baneka ba pesa na ba busy photo. Busy photo. Busy photo. To sutuka boyi pou e ko télévision na internet. E yi ko sala nini? E yi ko sala nini na internet? Manike kanga mbwa na yo kanga mobali na wana ya mwana muke oyo yo o avegla ki Po, ba bêtise nabino, eya makasi. R9, soki R9. Mobile manike R9. Oh, R9. Aujourd'hui, na télévision, tant que musicien, tant que communicateur, tant que porte-parole, tous ya pour na déclaration, nenge mwana mwasi o manike ya salité aboyo. Ah! Le deux fazer ba boyani, bolingoye na internet. Ngani na zabo R9 wana, na mona ke, maman na voler, grand mouyibi, Mutu moko ba yiba ba ba telefone. Aza mobali. Ndeko nanga okosa. Asepelisa kandeko na yo. Te na boyite. Asepelisa ndeko nanga youtuber par rapport ba bilenge ngope place ba sel laka. Ba benga nga na ya otalati. Ah! Voilà. C'est les passagers. On va fêter maintenant. On va fêter maintenant. Ozo fêter pour la nini dadi ba champagne. Cela na ebisa yo. Pichu mapesa li tringini bendo se festival a bilamba. Yanike kini ya. Rombox. Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, Yaema Mila Palace, Eric Mila Béton, Jordi Mila, Gianni Mila, ah. Makambwe Bandi, Makambwe Bandi, Eric Okanga, les grands Jogo. Pourquoi tous ont fêté ensemble Naba Gaulois? Mm. Gaulois, Gaulois, Zinyoso, et si Kozali, Fongola Champagne, fêté, Sepe la Bisika Bisoua Miyo. Limitation est un niveau à faire été. Ah! Blocage est un niveau à faire été. Condamnation est un niveau à faire été. Faire égaux la geste de Niansi, Aza Yamoukolo, Abandako beta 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 bangon achat le loté. Bazon di maye, mais bazon di maye avec moi doute. Kasi, touro tokondimi sabino na makasi. Ba combattre biso na festigola. Bango ba kanisa ki ba ko combattre biso pe na U Arena. Ah! Tala. Omoni ko combattre, bo combattre na ba ambassade na bino ya Kinshasa ya salité, bo combattre na ba biloko na bino ya Kinshasa ya Congo ya salité, ya kimutema mabe, ya kindoki, ya ba kisi bo simba, ya ba congolais mitema mabe, bo combattre. Mais libanda mboka Faire golaza, Jésus de Niens, le patre motoyambo. Deuxième la monte. Deuxième, Banda Yu Arena et Fongwama. Ozumuna histoire, ozumuna historique.
Banayu arena ebotama na France. Mbala liboso bamona artiste oyo deuxième na vente. Sadi mutuami balen na koteka billet. Pourquoi na bengye ya mukolo faire gol la geste de nuance asa nerf solide. Sadi na niveau ya nerf solide na mboka oyo après Raisi Kabange c'est faire gol la. Ah? Na niveau ya sol ya nerf solide na mutu après Raisi Kabange c'est faire gol la. Yo kana ebisa yo Mathieu Bonché. Faire gol la pourquoi na lobe asa nerf solide? Faire gol la amona ko panzana ya wenge 4 x 4 na misu. Mathieu landa parti ko ato sepela. Pona lingito sepela na buzo bate fona expliquer peuple. Faire gol amona ko panzana ya wenge 4 x 4 na misu. Azomi tu na question. Na pas na motema. Na ko kende pa ya nani? Akende pa Adolfi, toi kende pa JB. To pa Didier Maciel, to pa nani, faire à mon angona misu. Tango faire à mon abiloko wana, yo, focus, osala wapi. Ah? Yo, yala pompo yala ba, osala wapi. Osala te. Ndeko nangayi, faire à mon niko panzana, ya wenge, maison mère, oba lobaka, ko regrette ya wera, ti lelo, nanu esilate pon absence ya faire gola. Ti lelo eloko wana yaya. Ah! Ti lelo faire nani le roi de la forêt azalakana. C'est dit bah... Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230 à Cachan en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekutekou et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga. Dans une ambiance musicale, modèle Yambo Kanabiso. Chez Djonga, venez, venez. Vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Je suis docteur Pichutonele, pharmacien de formation. Je suis formée à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marie Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. De taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dissu. Toujours. Ici c'est Bazoyemba Nabango. Le roi de la forêt a recruté Naye. A zokoti le lo. Wenge mezome e recruté Gabatu. Mais na kati a recrutement. Et si ba komi na 1500 personnes recrutent, mais ba recruté Gaga, faire go la. Ah? Tel un niveau. Faire mona ko panzana ya wenge mezome. Faire go la mona ko panzana ya le markir. A moni ko panzana ya batata. A moni ko panzana ya bangobana. Peya bango na bango bana na kati ya le markir. Fera mona yango.
Faire gola à mon compagnie dans le quartier la terre. Absence, présence na yé. Et ça, l'issa ba tebele ba orchestre. Si go, na parcours ya ferre. Nere za tellement solide. Nere za tellement solide. Nere za tellement makasi. Bozane loko oyo, boko ko panike ferre te na mboka oyo. Bon ile ye. Boka nga badati na ye. Bobo ya beta. E concerna ka ye koutoute. Po ye aza ferre. Arotika la ferre. Aza jes de nyan. Aujourd'hui, c'est quatrième jour, il y a ouverture billetterie U Arena 2025, le 26 avril. Tosombi, 4-4, il y a U Arena. Ah? Mais on va fêter. Ah? On va fêter. Fais rigola. On m'a dit, va faire Oyo. Na somme, on a un bon, on a un haïté. Na zoya, on a Kingakati. Kingakati. Oye zaba veria, Kingakati. Champagne oyo, ba pesanga 1500 champagne. Ah! Balobi, fetaka tana nenga na yomoko, eloko ezate. Fetaka. Me na zwa yango, na disposa yango, pona ba délire personnel. Ya papa Hervé. Ya papa Hervé, fere gola. Bagolwa oye! Oye! Bagolwa oye! Oye! Ici c'est Gaulois et biso ba Gaulois toyaka mobondo pour na faire gola. You Arena le 25 avril 2024. Ba Gaulois boso ba billet. Ba Gaulois boso ba billet. Na na po ça 10 jours to ça la solde what? Solde nini? Et là quoi na? Ah, solde nini? Solde what? Ah! Na ça na po ça ba Gaulois 10 jours ya billetterie to ça la solde what? Nanou koutou annoncé ben invité te. Faire gola, nanou, osota ni derrière. Hein? Nde konango za distrait ma casse na vie. Faire gola, nanou annoncé ben invité te. Déjà, solde what? Ah! Déjà, solde what? Solde nini? Solde what? Ah, j'ai de nuance. Le padre Ferre, talanga nde kona yo. Na tambola gali subi tambola tambola te. Na koma condamné. Ba koma go kanangai ba lobi communication oyo mema pa fere nanto mona yango te eza communication internationale tala ninge na zaboye na lobaki na be mission nangai na kofula yo te na kotanga komo na yo te na ko sale la kaka langage na yo focus silence ya la pompo ya la bay soko sa mobali ya tembe soko sa mobali ya tembe eh papa nini soko sa mobali ya tembe eh papa Dubai. Hein? Na ba slogan na ba kanga ba Dubai. Kanga ba Dubai. Soki osa mobala tembe. Tondi mayo ole kaka ferre. Yo mikumi saka ponga mutu na komisa o numero 1. Soko za numero 1. Tempe ezanan. Ah, tempe ezanan. Chada ti moko na biso na France. Même jour. Même jour. Lucas sali moko ata ya 15 000 personnes. Au monde, ma cambo, yon a monate. Au cas où abusu na 40 000 kuna, pour You Arena, c'est la bonne information, et ça 80 000 personnes. Ba katagande 40 pona, moi na mai. Na fou la yote, mais c'est focus. Yamoso mona, bobengi si Martin Bakole, na fête na bino soki ya dessin seti, Martin Bakole, aye telana koupa mouke boye, a latina ni mouka mouke. Martin Bakole, aza mutu a mutu ashi. Omonite ba biloko na bina salite. Abini yangote. Ah! Bina bozo fokse. Bobi miselango ba mbongwe bele bele bo bambaga batu. Yoke loko yo. Hey! Le padre! Jésus de Nyans! Ferre gola. Nika boronina. Awa ngasiko yo. Nabandi bakwiti. Ah! Awa ngasiko yo. Nabandi bakwiti. Pona ko sepela. Ya de gol. Mata. Amona. Biso. Tala. Ni nazaboye naza golwa millionnaire. Ah! Naza tana ngani nazaboye naza golwa millionnaire. Naza n'importe quel golote. Omoni ba pour ba communicateur ba wangira. Pour fongo la champagne oyo et qu'on soit 6 ans. Ah! Ba communicateur. Tala. Na yebi ko tombola patron ngai. Yeah. Tala ii ndeko ngai. Na chela yo. Tia. Ya ya. Tomela. Est-ce que YouTube ke ngabe mission ngo? Na ata yorobo, esa yamba na champagne. Ah!
Omoni ngana yambaka yo. Benzora yambaka ngana sapa. Eh, papa yakala tanga zaka pa kofi. Tala, ngana yambako nenge moko na kalite moko na ya Laurent Sokoko. Akende wakyo. Azala lwada. Millionnaire. Laurent Sokoko millionnaire. Merci à Fisto de Mpiolani. Restaurant au Capi, la Katia Paris, Fisto de Mpiolani. Patrick Matière, merci pour tout. Na kamwa ka batakinga kat no ba pesanga lokwa pirate te. Ah! On a melango peti. Nanda ku ya Asento ya les jeunes millionnaires. Biloko nyonso na zwaka na kinga kati ezo sungo na prostate. Hémorroïde. Nini? Précoce. Oh ba benga suki précoce. Ejaculation précoce. Nengo zawe ndeko na ngai. Obiki na ndenge moko ali sekite. Pweza ba original. Pweza ba original. Et puis à tout moment soko zo melango o bando bimiselo nya rais. Merci beaucoup à Mavemba les jeunes Lyon Boatis pété pété trésor bozo. Bagolo abaibo la ta pembe pembe. Yaya. Et ça mon d'ordre. Oh papa il faut que pesa biso comme autorisation. Yango to konima. Yaya. Na yamba ko kitoko eh. Yaya, oyo peneza ba originalité ya kinga kati. Et ça la mina ba fruit naturel. James Kabengele, l'homme des immeubles. James Kabengele, yaya. Boni basango ya Patrick Baraka. Mokonza ba flat. Patrick Baraka. Mokonza ba flat. Tozo kende pe Kolwezi na yo kalati. A bientôt Kolwezi. Kolwezi. Kuna toko kuta nana, manager Costa Itangu fils Beton. Notre raison pour ya gaga. Notre raison pour ya gaga. C'est-à-dire, bah toi katanga, Mungu akubariki. Asanti sana. Asanti sana. Jambo eno, abari, muzuri. Ah, ça c'est pour les Gaulois. Ça c'est pour tous les Gaulois. Yaya, oui mais que bah Gaulois bah linganga makasi. Bah Gaulois bah ici on a dit daddy. Toko mema yo na chipo ina Paris. Ah! Paris a tout royo eza tombe. Faire gola ya mukolo Jésus de Niance le padre. Félicitations na ba bureau na onyonso. Et na Congo lelo. Artiste oyo aza na ba communicateur malonga. C'est faire. Siko na mitu na ke. Bino bato bolongwa ki. Siko to beta so di wati nengelin. Ah! Bino bato bolongwa ki bolobi obiso to longwe to kei. Naibi saki bino. Atanga na longwe. Ako koma mangobo te. Ah! Ako salaka jesi de linya si fere gola. Ah! Naibi saka bino. Eze lo kwa lelo ona lobaka. Avo kota monda sap. Fosa la deja mutobonga. Ndo ye na sap. Lelo ba sapere belepe bazo kosa biso. Bazo la tabila mama kiona. Ah! Alati lamba oyo petete bakabeliye me yado chango monta 3000 euro. 5000 euros, 10000 euros. Et c'est le gros monde de la communication. Oyo. Na communication, tu as dit que tu es bénévolat. Faut que le gros monde de Oyo, na bonga. Ah? Faut que le gros monde de la Oyo, ngani na zaboye. Même si on a ba Facebook, na ba Instagram, na ba TikTok, ba tout le monde comme la bino ba osenga, bino ba mbongo. Et ça, la gangaïte, et ça, ba piraterie, et ça, ba miyibi. Et c'est ngana niveau na ngai. Dedi yango lité ya kana, bino bozo anga ba blagi, papa. Au moment où il est oyo, montenyo sa zoluka tout à tolo na kwa na ye, ngai naza, mobola teti. Voilà, tozo pesa mote na madame Christelle Mwabilou. Christelle Mwabilou. Oya ye na changement na kati ya OCC. Christelle Mwabilou. Tata pamola yo. Christelle Mwabilou. Mwana yo no excellence. Excellence nani? Pis Mwabilou. Pis Mwabilou. OCC oye. Bon, OCC zongi ndenge zalaki. Ndimi sanga makamba OCC na ruyengete. OCC zongi ndenge zalaki. Na ningi yemoko madame Christelle Mwabilou. Ayambangai. Ah! Ndena ko confirmer OCC oyé. OCC oyé, OCC zongi. Ebongo ministre ya finance. Doudou Likunde. Doudou Likunde. Omoni ndenga futi bato. Na barega kala. Ministre de finance Moussala. Moïse yaba fonctionnaire Moïse et Doudou Likunde. Moïse yaba fonctionnaire Doudou Likunde. Ministre de finance. Très fort. Tata pa mola yo. Obosani ministre soit justice.
Costa Mutamba. Aza tout à pour nous. L'homme très très fort. Aboyi poisson. Même dans mon qui a sauvé ta santé. Ah! A quoi tu bon zamé? Aboyi. Aboyi. Makambo ebele. Eh, aboyi ne ko gine ba boati ko mena masanga lobi te na kati anda kuna beta santé. Na tout à pour nous. Bon, vous allez ça, ma bien. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Bonne fête à tous les Gaulois et Gauloises. Bonne fête à tous les Gaulois, tous les Gauloises. Tozon la kisabango ke. Biso toza ba nankoyi. Ah! Moi nankoyaza, nkoyi. Hey ina, tu es bisa ki bino muta kolongola le roi de la forêt soni, se faire gola, Jésus de Nian se le pas de mutayambo. Mathieu, tozo sili sa awate. Kende si go kangela ngai, Maeva Palace. Maeva Palace Arena. Tozo mela tongo sa. Et Patrice Makengo. Moninga Christopher. Ne naza Montréal. Ne naza boye. Nazoga esengo moko. Manager Mobutu. Ah, tiga. Tosisi na biso. Tosili Maman Odette Chibambe, femme d'affaires à Otala. Yo, hein? Maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Maman, naza parmi ba Gaulois oyo beta kara. Ah! Maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Nazali parmi ba Gaulois oyo. Ba Gaulois, pardon, bo kata vidéo oyo. Bo tinde la maman. Naza parmi ba Gaulois oyo. Maman Odette Chibambe, femme d'affaires à Beta Kara. Ako zoyo, voilà maman nationale. Maman nationale, maman Odette Chibambe. Na le PDG Paul Moutou, Beta Congo. Ba yabi si maman, l'obisoko na maman Odette Chibambe. Ya banda ya moutouka na provision. Ah! Toke loso, semoul, nini, tutu. Merci beaucoup à le PDG Paul Moutou. PDG Paul Moutou. Et sans oublier... La Gauloise la plus belle, Yvette Mbi Azanoti. Namona ki ba ngaki ba touche lenga yi DG Polo Blaise. Blaise Mpolo. Natake ba ngwe silite. Esili. Ngana za Golbert à YouTube. Bon me kakate. Bon. Merci à Chris Genda. Chris Genda depuis Paris. Moninga Yannick Kekinia. On va fêter. Bonne fête à Dad. Kwitcheye. Merci pareillement. Nazo linga boye, na melango 15. Ce qui est ici, comme on est dans la deuxième émission, c'est Sabilamba. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à Yadi Didi Kinoani, le sauveur de l'humanité. Voilà. Didi Kinoani, Moutalonga, Bapayana Procès. Balobi, le sauveur de l'humanité. Yadi Didi Kinoani, merci pour tout, mon sponsor. Merci à Savane Mouati, Yari Matushima. Bobate Labiso, Yadi Didi Kinoani. Et Tobo Sanité. Non, comme il a banté mon litrage. Ah! Kinga kati pe soko la muto, hein? Tala lelo oyo. Na yamba rabino na qualité, hein? Champagne na verre ya champagne. Ah! Venanga François na kati aéroport, très très fort. Merci beaucoup. On se retrouve la semaine prochaine. Bye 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 bye. Les Gaulois, les Gaulois. Bientôt là le 21. Ici c'est Gaulois. Désolé, Momo, merci pour tout. Désolé, Kabusko. Allez, bientôt Pembe Pembe. Bientôt Arena. Pembe Pembe. Arena. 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 À la prochaine, bye. Le 26 avril 2025, Dadi Namikili. Ce qui est tombé sur Arena, allez, tu as dit que c'est Djonga. Djonga. C'est le boss Djonga à Paris. Le boss Djonga à Paris. À la prochaine, bye.